Shalom, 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 peuple lié, mbote, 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 mbote na bino balinga mi ya bana na nzambe. Kola pambola yo ndeko, apambola yo na bolingo yo, amona yo, amona pe libota na yo. Na ndenge, oza toujours na bolingo ya kolanda, malako na ye te mateye na ye, na kati na chaîne na bino, Aziza Pembele TV. Ndeko, eko sengama na yo toujours, ko s'abonner, yo nano muto s'abonner te, o s'abonner na kati na chaîne na bino, kaka wana pa iba komi s'abonner, soko tchemo sapi, o komi abonner na kati na chaîne. Écoute ke loko moko te, ezali gratuit, pe, ko chata j'aime, ba commentaire, ko tweeter, pote, liloba na nzambe, ko partager pe ko kabona liloba na bato bayamba yango. Balinga me bana nzambe. Ezali ngai bongo molingami na nkolo Yesu Masiya pe molingami na bino. Ndeko na bino. Oyo kola tindaka liboso na bino pona ko sakola malako na ye. Nde prophète Pembele Aziza. Na bomesono nyonso te yamboto kota na kati na ville sije na biso tobondelaka nkolo ngai na yo tozongisa ta matondi nzambe oyo na lola la mwisi biso lelo apesa biso makasi pe matoi na biso za kofungwama mitema na biso tutama nkolo na ngai Yesu Masiya na tondi obotondi tata opesi makasi na moko lelo amona ngai mosali na yo tata ngai te olatanga mobimba ndenge balataka elamba malako na yo tata etondisama na kati na ngai tata mpona kopesa na kati na bana yo. Inspiration, sagesse euta na yo, pe bana no ba moni sa una kati na misala. Na pamboli kombo na yo tata, pe na tondi yo botondi, o pambola moko na moko azola na ngai, na ngonga oyo, o pambole libota na ye, na kombo na yo tata, pe ya mwana mwimo santo ibandili pe suka, ya direko oyo na maboko na yo, yo moko kamba yango, amen, amen. Amen, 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 amen. Bana na nzambe bikelamu na Yesu Masiya mateya na biso ya mokola lelo. Apocalypse na lingala emone seli. Apocalypse chapitre 18 verset 1 à 6. Na tangi bongo makomi na lokoto na français na kombo na Yesu Masiya. Na tangi. Après cela, je vis descendre du ciel un autre ange qui avait une grande autorité et la terre fut éclairée de sa gloire. Il cria d'une voix forte, disant, elle est tombée, Babylone, la grande, elle est devenue une habitation de démons, un repère de tout esprit impie, un repère de tout oiseau impur et odieux. Parce que toutes les nations ont bu du vin de la fureur de son impudicité, et que les rois de la terre se sont livrés avec elle à l'impudicité, et que les marchands de la terre se sont enrichis par la puissance de son luxe. Et j'ai entendu du ciel un autre voix qui disait, sortez du milieu d'elle, mon peuple, afin que vous ne participez point à ce péché, et que vous n'ayez point de part à ce fléau. Car ces péchés se sont accumulés jusqu'au ciel. Et Dieu se souvenir de ses iniquités. Payez-la comme elle a payé. Et rendez-lui au double selon ses œuvres. Parole du Seigneur Jésus-Christ en ce jour. Bikela mone Yesu Masiya na tangi susu makomi na mokanda ya lingala.
elobi boye na nsima ya makambo oyo namoni anzelu mosusu awuti na likolo azalaki na nguya mingi mpe lokumu na ye engengisi mokili mobimba angangi na mongongo makasi vili monene ya Babylone esi ekwei esili ekomi mboka ya bazabolo mpe ya milimo nyonso ya bosoto etondi na bandeke ya mbindo mpe ya mabe pamba te mwasi wana ya ndumba amelisi bato ya bikolo nyonso lotoko ya kindumba na ye bakonzi ya mokili batambolaki na ye mpe lokola atondaki na bomengo bato nyonso ya mombongo bazwaki mbongo mingi likolo na ye bongo nayoki mongongo mosusu ewuti na likolo mpe elobi bino bato na ngai bolongwa epai na ye bomema masumu na ye te mpe bozwa etumbu te esika moko na ye pamba te masumu na ye esi emati ntina likolo mpe nzambe ayei kokanisa misala na ye na mabe bozongisela ye pasi nyonso oyo ye amonisaki bino kombo na yesu masiya ekumbama ezali makomi na yesu masiya amen balingami ya bana na nzambe titre na bino ya mateya boyoki yango na apocalypse 18 verset 1 à 6 teme nango ezali nini encombrement babwaka nani batika nani na bandeli titre boyoki yango mais teme ezali encombrement babwaka nani mpe batika nani bikelamo na yesu masiya bana na nzambe vraiment nakosenga na ndeko na yo ndeko ozotala yango ozala na ngai nakosenga na yo vraiment na kombo na yesu masiya kaka makolo no ferme place ozali kotambola te koningana te zwa mpenza temps oyoka mateya lelo zwa mpenza temps mateya lelo esalama mosala na kati na matoi na yo na motema na yo na makanisi na yo po nde yango boboyi na yo bikelamo na bana na nzambe bikelamo ya bana na nzambe kolo asengi na yo ndeko mateya oyo ya lelo zala na motema ya moto zala na motema ya mwana na nzambe na makanisi ya mwana na nzambe kabola mateya oyo partage yango kabolela bato parce que ta mosu mutu moko alingi kobika me lokola yo ozwi mateya wana okangi yango mpo na yo moko mutu wana abiki te bana na nzambe mpo na kozwa kaka loboko na yo osabone otika mosapi osabone basengi yo mbongo te basengi yo te ndenge basenga bete beglise non recevez yaka boye pesa boye oyo diversion di pambole apesa basengi yo kaka osabone kaka okoma membre ata wanda kotala na yo te mais l'essentiel ke liloba na nzambe kende liboso basengi na yo kaka opartage okabolela moto basengi no mpe kaka eloko nini otiaka o aime epa batya mosapi wana otie kaka bopa o aime ondimi kaka ke to otie kaka commentaire olobi ta alleluya ta amen na pamba bikelamo na yesu masiya loboko na yo mpo na kaka makambo ya nzambe ekomeli yo kilo me makambo ya diabolo tala bacommentaire tala bafacebook bacommentaire na ndenge soki ezalaki boyoki bolumbu na ngai serviteur de Dieu to bakangi nga na mwasi ya bato to nakende koyiba bien aimé combien de personnes bakokota bacommentaire kozala boni combien de personnes bakolinga kutu basabone mpo bayeba makambo nga nasali mpona nini mokili elingi kaka mabe mpona nini mokili elingi kaka makambo mabe nde bakokumisa bo nde bakoshanda me oyo eza ya nzambe okoyebisaka ndeko na ye sabone mpo te ya toloba ekomi problème nde mateya toza nango awa encombrement babwaka nani mpe batika nani zo mateya okabola yango mpe aime
Bien aimé en Jésus-Christ, bikela mona bana na nzambe. Nkolo na ngai, pe nkolo na yo, Yesu Masia, alingi yo mingi. Asali mokili na ye, achebi no batu awa na kati na mokili. Bibwele, banyama na zamba, banzete, bambisi na mai, makamunus, apesi responsabilité na yo mutu. Abi yo kamata, dirige yango, pesa mo bakombo. Yo mutu nde mutu, pesi banyama kombo, ok, oyo éléphant, oyo kombo ne lion, nzamba ndimi. Ah! Andimi pa lobi bon, kombo ne lion. Po yo nde mutu pesa ki nyama kombo lion. Yo mutu pesa ki nyama kombo éléphant. Yo mutu pesa ki kombo nyama léopard. Yo mutu pesa ki nyama kombo zèbre. Yo mutu pesa ki kombo nyama makako chimpanzé. Nzabe pe andimi. Pour na confiance na apesi na yo moto. Apesi yo mokili yo dirige o kamba yango. Mais ba na nzambe. Boza ko comprendre te, bozo yeba te. Yambutu kontra na kati na vivre de sujets. Et sengeli nzamba yeba kati na alingi bino mingi, ana bolingo koleka mukili mobimba. Bolingo na nzambe silaka te. Mais bozo décevoir nzambe na ndenge moko incroyable. Amos chapitre 3 verset 6 à 7 à l'obéni. Est-ce que les kambomoko koko na vie azalo kurate? Non. Na bandeli. Est-ce que les kambomoko to les kambomoko koko na kati na mokili? To na ville moko boye, to na pays moko boye. Oyo nzamba yebite? Non. Pe na seta yiko lobate, Yahweh akoki ko sala likambo moko te sans que a prévenir le peuple, sans que a yebisa peuple que nda sala likambo boy. Ma utilisa kanani? A utilisa ka ba prophète. Ba yebisa bino ba sakola bino po boyeba. Akoki ko sala likambo moko te sans que a utiliser ba prophète. Yo ka bolingo na nzambo yo. Mais les gens, ils ont montré que ce qui est comme le na kata mokili bozo sala le kola semblant neti boyoka kite neti bo monate neti alobate o kasa koloba mais matoi et comme makasi matoi mangongi motema libanga mais nzambe na nguya za ko sakola aza koloba mais mokili zo yokate bato bazo ko yokate mais bato bazo lela bozo lela pourquoi parce qu'azo koloba azo loba ke danger zali awa likambo zali awa mais mutazo yokate bikela mona bana na nzambe COVID-19 ozo le kala kati na mokili bokasi ke nzamba yebi te bokasi nzamba yebi yango te albi likambo moko te ko sala kati na mboka o nzamba ye o azalaki kidiba non yawe pa yebi makambo dio zo le kala kati na mokili mais likambo mo salami mokili mobimba bongo mokolo mokili wa pesa ki yo mokili wa pesa ko makambo dio ayeba te wakabela ki yo nyonso ali biso ke zwa oyo kamata mabele kamata ba olo ba diamant komi ya yo sala nyonso bongisa mokili oyo entretenir yango ko polluer yango te bongisa yango bongisa pas solalaka bongisa makambo nyonso tu nzambe wana ayeba te ke malade ya covid ekoti to mokili ngo beba aza au courant de tout ayebi tout. Est-ce que ce qui t'a permettre ke azo ko permettre likambo de salama boyebi yango mais alobaki bien aimé na zongi na ba prophétie. Na zongi na ba prophétie oyo eleka te. So oyo eleka peut-être ba comprendre te. Mais na la prophétie oyo euti ko leka dernièrement. Bien aimé, le 1er novembre 2020 oyo leka. Sikoto dans 2021. Le 1er novembre wana Nzambe na nguya alobaki a prophétisaki. Ngai na lekaki liboso na bino pona ko prophétiser ko yebisa bino makambo ekozo ya mikolo zo ya makambo zo yela biso ba misusu banandaki te na kati na chaîne na bino ya YouTube landa le 1er novembre 2020 ba comment message prophétique mais ce que totel na kati combien de vies to ga so na ba 400 vies à pamba. Mais nzamba lobi makambo zo sala mana mokili mais 400 vies à pamba mais ce que c'est ba insanité ce que c'est ba n'importe quoi
Neto komi na bande na yebite hein surtout ko ba 80 000 sur ba 1 million ya vie. Mais nani akolanda makambo nzamba zo loba. Bongo ozo ya na kat na mokili. Bozo pesa nzambe faute pourquoi? Bozo ganga pourquoi? Bozo bonde la pourquoi? Pourquoi bozo kokonde ko prier? Nabino ba santu, nabino ba to sambelaka. Bozo konde ko prier pourquoi? Parce que il parle. Mais vous ne tenez pas compte. Botala nan bato, botala nga. Kwa sakola ipalanga. Osaka problème nanga. Mais maloba nanga, maloba na zubisa zanga te. Ngapela solo ko yo te ndeko. Ngapela solo ko yo. Mais yo kande to sande maloba na nzambe. Pour lui na ko lata. Ba prophète pour na yebisa bango. Bien aimé, na le cas qui les premiers. Mon lieu na nzambe yebisa ki bino. Bolanda. Et yo ko bino makambo oyo zako ya. Et quand il y a makambo oyo ya COVID-19 que banana nzambe maladie oyo za kozonga bozali na distraction asoko nkola zo teya nkola zo sakola me bozo yoka te me boyi bake ekoboma les chouchou bandeko to lelaki na pandémie à partir du mois de mars oyo to kota ki confinement na mois de mars 2020 ti to yaki na juin to yekobima confinement bandeko bele bakufaki. Mais boye bake bino bato bolela ke bango bakolela bino lisusu tangu bato wana bakufaki tomonaki ke bango ka bato bakufi toyebaki te ke biso bato totikali mpe tokokufa tokende kotala bango na matanga tokundi bango tolemika te tomeli bakoka ya matanga mpo tokundi bato mais tozoyeba te ke lobi pe bakomela koka ya yo bakolia pe mikate pour na tina na yo. Est-ce que vous comprenez? Bikira muna bana nzamba sakana kamilimu na nzambete ba sakana kamilimu ya bato ya bana nzambete ba sakana kana mote kaka solo tali bien bato ba sa trop distrait les amis mi ba chrétien diabolo. Oui, bato ba science ou culte ba sa trop prudent na makambo na bango. Ba sa trop prudent pa ba banga mo kamera bango diabolo. Ba banga ba so komilinga na ba mibiko ba so komilinga na me bingo ba na nzabe trop négligent. Makambo nzabe bozo kaka ndengwana. Nkola iko yebisa bina bi à partir ya mois ya janvier, février. COVID-19 maladie moko ekoya ko appuyer yango lisusu maladie moko ya ko appuyer yango pour ça là ba dégâts ya koleka bobondela bana nzambe bobondela bana nzambe bolanda lien yango na soki nkola lo bakite yongo mi lobela soki nkola lo bakite bolanda. À partir d'aujourd'hui le 1er novembre, aujourd'hui que je vous parle, un dimanche 2020 jusqu'au 30 mars 2021, je répète encore, suivez-moi bien. À partir d'aujourd'hui, le 1er novembre, nous sommes un dimanche 2020, jusqu'au 30 mars 2021, nous allons traverser une zone de turbulence. Cette zone, c'est une zone où il y a beaucoup de choses. Je ne viens pas pour vous prophétiser ou je ne viens pas pour vous faire peur. Parce qu'une prophétie, ce n'est pas pour faire peur aux gens, mais c'est pour éduquer, c'est pour informer. Je suis venu vous informer. Bien-aimés, je suis votre frère. On en a assez vu. Pendant le confinement de COVID-19, nous avons vu des morts. Nous avons vu nos frères mourir. Nous ne voulons plus vivre ces mêmes périodes maintenant. Il y a d'autres maladies qui arrivent. Mais bien aimés, sachez-les, nous allons pleurer. Nous allons voir encore la situation changer. Bien aimés, je demande à vos frères et sœurs de prier pour que le Seigneur Jésus-Christ puisse nous épargner à cette situation. Le moment et le temps est très mauvais. Zone de turbulence, zone de turbulence. Je répète encore, zone de turbulence. Réveillez-vous, réveillez
vous. Et pour le Covid-19, à partir de janvier jusqu'au février, une autre maladie qui va arriver pour appuyer le Covid-19 pour que cette Covid fasse encore beaucoup de dégâts dans nos vies et dans nos familles. Bien-aimés, c'est pour cela que je vous demande tous, réveillez-vous. Réveillez-vous, ce n'est pas que la prière qui va vous réveiller. Mais bien-aimés, vous étiez dans la distraction. Vous étiez dans la distraction, vous avez tout oublié. De toute façon, j'avais déjà prophétisé depuis le 29 juillet. Le 29 juillet, c'était un mercredi 2020. Dieu maintenant nous a donné une autre prière. Je vous donne cette prière. Cette prière, c'est le même, comme c'était avant, mais elle a changé. Parce que quand le diable change les stratégies, notre Seigneur Jésus-Christ aussi change. Parce que lui, il est au sommet de toutes choses. Cette prière, nous allons le faire au nom du Seigneur Jésus-Christ. Pas au nom d'une personne, mais au nom du Seigneur Jésus-Christ. Je sais que vous avez d'autres. Vous priez dans une autre telle ou telle église. Ça ne fait rien, ça ne faudra rien. Mais seulement la prière, c'est fait pour le Seigneur Jésus-Christ. Ce n'est pas pour le nom d'une église. C'est pour le Seigneur Jésus-Christ. C'est le même. Il nous a donné des psaumes. Les psaumes se trouvent dans la Bible. Pourquoi dans la Bible? Parce que les psaumes, c'est la prière. C'est les prières que Dieu nous a montrées. C'est comme la pharmacie. S'il y a quelque chose, qu'est-ce que nous devons prendre comme prière? Il nous a donné 12 psaumes encore. Mais c'est autres psaumes qu'ils ont donné. Bien-aimés en Jésus-Christ, je vous donne la prière. La prière, c'est quoi cette prière? C'est des psaumes. Je commence à vous donner. Écrivez. Psaume 22. Psaume 25. Psaume 30. Psaume 41. Psaume 59. Psaume 60. Psaume 88. Psaume 91. Psaume 103. Psaume 136. Psaume 140. À la fin, psaume 146. Je répète. Psaume 22. Psaume 25. Psaume 30. Psaume 41. Psaume 59. Psaume 74. Psaume 88. Psaume 91. Psaume 103. Psaume 136, psaume 140, psaume 146. Voici la prière que Dieu vous a donnée durant tous ces mois jusqu'au 30 mars 2021. C'est la prière que vous devez faire tous les jours. S'il y aura des changements, je viendrai vous signaler. Qu'est-ce que vous allez faire? Vous pouvez prier vos prières comme vous faites dans vos églises. Vous pouvez faire vos prières. Faites vos prières comme vous faites. Comme vous savez comment tu sais prier, excusez-moi de vous tutoyer, faites ton prière comme tu fais. Mais, en toutes choses, n'oubliez pas le 12 psaumes là, c'est des comprimés. C'est les comprimés pour le Covid qui vient. Là, nous sommes encore confinés. Et c'est la prière que nous allons faire. Vous allez demander pardon à Dieu, parce que nous avons fauté. Nous avons oubliez notre Dieu. On était dans la distraction, maintenant demander la miséricorde divine. Et quand tu demandes la miséricorde divine, tu demandes ce que tu voudras à ton Seigneur Jésus-Christ. En ce moment, vous allez commencer le psaume. Quand tu pries le premier psaume, par exemple le psaume 22, pour entamer l'autre psaume, vous allez dire Amen, Alléluia, Hosanna. Amen, Alléluia, Hosanna. C'est ça que vous allez dire. Et que vous allez prendre le psaume, par exemple, 25 aussi, pour prendre l'autre psaume à la fin. Amen, Alléluia, Hosanna. Jusqu'à la fin. À la fin, vous allez rendre grâce, vous allez prier, vous allez chanter votre Seigneur Jésus-Christ. Mais quelle position nous allons tenir? Les positions à genoux, en faisant ces 12 psaumes. Si vous avez des problèmes dans vos genoux, position assise. Il y a d'autres personnes qui ne savent pas lire. Comment vous allez faire? Si vous ne savez pas lire, ou vous êtes aveugle, ce n'est pas un problème. Vous allez faire comment? Vous allez prendre votre Bible comme ça, à main. Prendre votre Bible à main. Et puis vous allez soulever 7 fois. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7. Le Seigneur Jésus-Christ, vous allez prier au fond de vous et vous allez soulever la Bible 7 fois. 7 fois, je dis bien, et c'est fini. Mais l'autre prière que vous allez faire, c'est dans la bouche. C'est ça que nous allons faire. L'heure, minuit pile, le même psaume. 12 heures, le même psaume. Minuit, même psaume. 12 heures, même psaume. Si vous n'avez pas le temps, et si vous n'avez pas le temps, vous pouvez faire à l'heure que vous voulez. Mais cette heure-là que je vous ai donnée, cette heure pour contrer le monde diabolique. Mais vous pouvez faire à l'heure que vous voulez. Vous pouvez faire à l'heure que vous voulez. Et si vous n'avez pas le temps de faire 2 fois, faites même une journée. Mais ne laissez pas une journée passer. C'est comme des comprimés que vous allez prendre, bien aimé, pour vous en sortir de cet engrenage. Ce n'est pas que les médicaments. Je ne vous dis pas de ne pas prendre les médicaments. Prenez vos médicaments comme vous voulez et respectez aussi les ordres qu'on vous donne, les ordres sanitaires. Respectez cela aussi, mais en n'oubliant pas de prier cette prière. Et vous allez vous en sortir. Bien-aimés, donnez ça à toute personne et partagez ces messages à toute personne, bien-aimés. Il y a un danger devant nous. Bien-aimés, je dis à vous, frères et sœurs de Kinshasa, Congo démocratique, il y a quelque chose qui se prépare au Congo. 3 jours de pluie. Une pluie de 3 jours, 3 fois. Dans cette pluie, il y aura beaucoup de morts. Beaucoup de dégâts, beaucoup de casses. Je demande aux frères qui se trouvent dans des lieux où inondés, des inondations, de se préparer parce qu'il y a quelque chose, nous allons pleurer. Et il y a quelque chose aussi, je prophétise pour la République démocratique du Congo, qui se prépare. À partir du mois de décembre, janvier, février, il y a quelque chose, une rébellion qui se prépare. Cette rébellion va conduire et va commettre beaucoup de morts. Je demande à frères et sœurs de prier pour que cette chose diabolique ne vienne pas. Et c'est quelque chose qui est déjà précis. Ils sont déjà prêts à mettre le feu, à détruire notre pays. Je demande de prier. C'est une prophétie que j'ai dit à partir du mois de décembre, janvier, février, il y a quelque chose qui se prépare pour le Congo. Bon, mon dimanche, mais si on est aux alliés, malade, on y était. Nous avons consacré, mais tu en novembre, tu vas quitter que les Camerounais Kokoya. Mais les autres, ils sont yo kanini. Tu commis malade, commis varié, variant anglaise, variant sud-africaine. Tu commis yo kasusu variant japonaise. Yo kabilo ke bani kobima. Pour la nini, malade yo, et ça la badeka. Bino yo wana. Confinement. En Angleterre, ils sont confinés. En Allemagne, ils sont confinés. En Belgique, ils sont confinés. En France, ils sont couvre-feu. Et ça de 20h à 6h et comme de 18h à 6h. Mais vous comprendre kakate. Yawa Lobaki. Bochaki, Kateboyoka qui me bonne négligence. Malobaki, il a parlé. Après, venez qui dit non. Mais les besoins de pourquoi? Les besoins de pourquoi? Et c'est le bout de ce que tango a lobé les besoins, ce que tu saranini. Ma pesaki, mi beko. Pe pesaki, ma prière. Landa, ma prière, yamana. Bolanda. Alobaki, tu alobaki. Est-ce que ma bonne de yo bonne de la gonsus? Ma prière, yo prière à gonsus. Bon, mon dimanche, après ça qui sont salvés, bon, de la mabonde li, oyo, ils allaient en Angleterre, ils allaient en Congo démocratique, ils allaient en Angola, ils allaient en Suisse, en Allemagne, en Belgique, en Allemagne, en États-Unis, en Canada. Pensa bande ko kabula bande boy parce que mabonde li yango seigneur apesi. Ata ba vaccin na bino zali. Ata nini zali, mais mabonde li seigneur apesi yango bokende ko bonde là pour te bozala soutenir spirituellement. Mais bosali yango, voilà. Faut qu'il y a nani. Pe ayeko pe ma prendre le Congo démocratique. Ayeko yebe ça va congolais. Que à partir du mois de décembre, janvier, février, beaucoup mona rébellion moke ko se préparer na kat na mboka wana. Bato ba kukufa. Botsa ba prière pour te di Cameroun ça matin mais et ko ça ba dégâts. Bato ba kufite, bazo kufate. Ba bomi ba doute. Bokangi bato ba bombate. Bomonite que mboka pe tisiko toujours battre sur les années na position nini. Nzamba lo ba pamba te masenga ke bino bobondela pe aye ko yebisa bino
mbambula moko 3 fois ekobeta na kati na mboka Congo ekosala badega bato oyo baza na place oyo bazone oyo eza inonde bakeba bolingi nzambe aloba combien de fois bolingi nzambe asakola nini ko landa bikela mwa bana na nzambe encombrement babwaka nani batika nani. Qu'est-ce que l'encombrement? Encombrement ezali nini? Encombrement ezali lokola oza na ndako na kati na ndako na yo biloko eleki trop na kati na ndako mosusu oza so na tina te ezo servir yo na rien ezo ko encombre ndako ezo pesa pada bien te beauté ya ndako eza so te bakuwe nyonso tozotala bote okomoluka spring nini siko okomoluka nini obwaka yango obwaka biloko wana parce que ndako ekoma pe mwa respiration ekota pe ndako ekoma na beauté ezala encombrement mosusu ezali na kati na ville baville mingi na mboka na bapoto esengaka epesaka journée moko boye biloko ezo koencombre bino na ndako epesi bino elebisi bino par exemple ke le 30 ya fin du mois ekozala mercredi tokoleka mutuka eleki bobwaki biloko ezolokota biloko oyo ezo koencombre encombrement baville mosusu bakomaka ke toboyi encombrement na ville na biso elingi oloba nini okamati biloko loko ekobwaka wana kwe mo boye fulu moko ekobwaka na kwe wana po te ville eluka ngo ebe bayengo encombrement sika awa yawa yelika no encombrement mokili na ye oyo apesaki bino ekomi encombré siko nzambe amoni ke bozoko encombré ebebisi beauté ya mokili na ye ebebisi monde na ye siko fo abwaka oyo azoko eloko ezoko encombré na oyo ezoko encombré te sikoyo yawa tuni bino sikoyo na encombrement oyo ya mokili oyo babwaka nani pe batika nani azoko encombré mokili nani azoko encombré te mateya oyo koyebisa kati na yo oyeba te naza encombrement ou bien naza encombrement te yawa boyi encombrement mokili ne ekomi encombré fo yawe sikoyo atya ordre na kati na ndako na ye salite eleki encombrement eleki na bato bakoki kosala te bazali na bato bakoki kobongisa te babongisi mokili ebebi ya boyoki na kati na mateya ange na nzambe akiti ayi koloba ayi komona angangi abitala ye wana akiti nani yango reine de Babylone nani mwana mwasi diabolo azosala wana mwana mwasi yo akiti na mokili alokola mwasi corona zalani yo na balati couronne mwasi nde boyokaka ndoki ya mwasi soki azwi yo ekosukilo mabe bien aimé en Jésus Christ yawe ayikoyebisa bino ke mokili na ye ayikoyebisa bino ke bobima na kati na milie na bango bino bana nzambe bobima na kati na milie na bango mpo mokili ebebi mokili eza ya kobeba nzambe nango ya azokoexplike azokoprofetize azoloba azosakola me nani akolanda nani akoyoka nani tokomi na moma oyo aye koya alobi te aye avandi na kati na mokili azwi bato nyonso tu mokili nyonso ekomi ya ye akoti mbindo na kati na mokili masumu ese mati na bokonzi na nzambe mitema ya bato ekomi makasi bien aimé en Jésus-Christ. Matthieu chapitre 24 verset 10 à 15 ekoloba nini ndenge moyini akoti na kati na mokili bafaux prophète mpe baye bateya lokuta baye bato basianse okriti baye bato banganga bamagicien baye sikoyo bayebi te bana na nzambe babatamaka wapi mingi na eglize bakoti na kati na mangomba mpo bakitisa kondima ya bana na nzambe alobi même charité ya plus grand nombre ya baeli ekozala refroidi elingi oloba ke bayengembene mingi bakokita na kondima na bango ekokita kondima yango ekiti obondelaka so ndenge oza kobondela liboso non est-ce okembelaka nzambe ndenge oza kokembela liboso non na kati na yo olingi kaka yawe asalela yo oyo olingi bato mingi mikolo yo bazobondela mais réponse eza te eza kaka yo moko te eza monde entier corona monde entier yango yawe alobi mokili moba eske likambo moko ekokosama na mboka moko ayebi te ezali
ye sikoyo amoni ke encombrement ekoti sikoyo fo asala oya ye choix akobwaka nani akotika nani. Ndeko mingi bazobondela beglise zolela bato bazokende bangomba bamosusu bazokende bangegege bamosusu bakoti na bandako baveye ya kafu baveye ya baveye kopo bien aimé nga na vandi na kati na mboka poto mwa kala il y a des années bato bazosambela boye te bato bazokoya pena mingi église te mais pas si pe ezalaki boye te mingi bazali kosambela te mais bato bazalaki bien bato bazali kovivre bien. Mais lelo yo bato bazosambela mingi koleka bato bazoprie koleka mais pas si ebaki sami ezobaki sama eza lokola neti bozopesa nzambe kanda bapriere na bino ezokoencombre nzambe mpo eza bapriere ya malamu te ezokoetufe na place nzambe na temple ya lola ezokoetufe trone na ye parce que eza bapriere ya masumu bapriere ya bato babongwani te nani akolinga nani biname kokanisa na yo te mingi bazokanisa soki azobondela ezosimba te ke église ko serviteur de Dieu ayebi te eza makambo na nzambe aolekisa mokili na ye na façon oyo ndenge azomemela mokili na ye mingi bazobondela eza yo moko te azosalaka na compte goutte l'église toujours ozolela mpo na nini boencombre mokili mobimba ne baeglise na Afrique botala bamboka na bino chaque balabala église obima bo église encombrement bo encombré ndako na ye lupangu na ye eza encombrement sikoyo ezosala eloko te fo sikoyo yawa alongola baencombrement wana mpo te mboka na ye koma na beauté erespire mpe bato barespire mabeleki nani akokosepela na kati na ndako na ye amonaka toujours bordel yawa sepeli te mabeleki basali na bandimi na basali na nzambe ya malamu na bandimi oyo basambelaka charité kiti froideur kondime kiti bato bazali kokaba bakaba lisusu te mpo na nini amonaki bato moko boye basalaki mabe mpo na nini ntango diable aye akoti baconfusion na baeglise akoti baconfusion na bato nyonso bakomi na kokaba te parce que namonaki eglise orke eglise oyo omonaki wana ya diabolo asali bino babiloko wana nyonso mpo talongola bino bolingo mpo tayebi te nzambe na ngoya alobi te moto akobika kaka na bolingo soki ozangi bolingo komona nzambe te c'est l'amour parce que soki oza na bolingo okoki kosala ndeko no mabe te okoki koyinda ndeko na yo te okoki kolinga te ndeko na yo azanga kolata okoki kolinga te ndeko na yo azanga bilei okoki kolinga te ndeko na yo aza kokufa yo ozotala ye ndenge wana non moyenge bene ya solo ezali nani moto azobundela mpona moninga na ye moto azosunga moninga na ye ye wana ndenge boyenge bene bien aimé en jésus christ botala mateya ya 2021 oyo bolanda ba mateya ebandi na nini seigneur abandeli bino nini espionnage spirituel et satanique bomoni kolikwa leseki ya bapesi bino boyebi na mayele botala nde satana azoespionne bino mateya elobi na kati na apocalypse akiti deja tala makambo abebisi mokili abebisi bato nyonso tu bakomi na lexir mbongo kaka mpo bazwa kaka likambo nyonso komi ya koteka likambo nyonso komi kaka na kati na mbongo bazwa mosolo bakoma bakembisama na mosolo mpe aye kopesa mateya kaka mosusu espionnage suka na mobomi tala ndenge espionnage azokoboma mpo motu oyo ozomona motu na yo tala ndenge azosala kati na yo ayeli bino mpe mateya oyo dimanche euti koleka ya le 17 janvier 2021 oyo euti oleka aye koeteya bino nini embouteillage eleki bato embouteillage oleka boye embouteillage donc ozoyeba te bato bazotelema te bato bazoprogresse te bato bazokonfase te bato bazosambelama eloko ezosalama te bamboka ezotambola te embouteillage sera embouteillage lelo ekoyebisa bino encombrement est égal à embouteillage kutu ekoko lungwa ere moko bozeli ere moko bo nzele fungwama etamboli ma encombrement fo babwaka encombrement eza eloko fo babwaka balongola yango yawe aza kobwaka bato mosusu botika basantu na nzambe basantu na nzambe botika kolelalela botika kolobaloba eza makambo na nzambe ezoleka na mokili eza volonté ya nzambe botosa mibeko oyo baza kopesa na kati na mokili alobaki na bino bien boyoki na kati na prophétie ke maladi ya covid-19 ya maladi mosusu koya koapuye yango mpo esala badega
ya ndenge na ndenge bana na nzambe boyebi to boyebi te. Mais soki ya walobi wala ayebi ndenge ako épargner bino, ayebi ndenge akobatela bino, mais bino bolingi kobondela te. Mais bino bolingi kosambela te. Bino bosaka na distraction. Otambola boye. Oko changer l'église zomi. Résultat kozala te. Parce que zankolo mutazo mema mokili na ndenge na ye. Azo diriger makam na ye. Encombrement leki. Fosikoyo. Acha ordre. Na kati na mokili. Nani akolenga nani? Mutu nyoso aza mokonzi. Mutu nyoso aza mokambi. Mutu nyoso aza boye. Bolingi homosexualité. Mutu nyoso alingi liberté. Akoma homosexuel baloba te. Akoma lesbienne baloba te. Mutu nyoso désordre de côté na kati na mokili encombrement. Papa aza sous autorité taloba na bana. Maman son autorité taloba na bana. Bana bakomi likolo. Bakomi donc likolo ne bat baso koloba. Soko pa lobi a lobi. Bokilo. Obali mwana batu. Na famille ya batu. Oso respecter tata na mama oya boteli yo mwana te. Okoma ko sakana na bango, ko finga bango, ko dénigrer bango. Mama yo baso bana yo, oso respecter babokilo na yo te ko finga babokilo na yo, ko dénigrer bango. Donc tozo yeba te nani aza nani na quatre l'église baso respecter ke oya aza mukambi. Oya aza mukambi na funa pese respect boye. Bukamati na bakambi ya nzambe na ya satana bosangisi bango. Lokola bomoni ke batu satana sali makambi na ye, boye na mona bakambi oyo ya nzambe bokubi ko manke bango. Bokanisi ke bokola mokili akosepela. Encombrement. Bozo ko encombre ye. Bobebisi mokili. Tala basali na nzambe. Wapi basali na nzambe basali? Oya na baso basali na nzambe ba encombre. Baso ko encombre église na nzambe, baso ko encombre mokili. Fo nzambe siko aso sa triage. Boko mona makambo za ko ya na mokili. Esa makambo na nzambe. Boko lela. Mais maweza nini bana na nzambe baso ko kwisa manakati na likambo oyo. Wetali bango te. Pona nini boyoka mateya oyo utikoleka. Embouteillage. Likambo na yo te. Okomi kaka siko toza na moma ya kobatela mutu te. Ote po aza moninga na ngaka atika siko eza makambo ya nzambe. Soki mutu wana za mabe, soki nzambe amoni mabe. Po yawa apesi mutu possibilité ya kobongwana. Apesi mutu possibilité ya ko changer. Apesi mutu possibilité oyeba. Mais batikili bino temps, baso pesa bino temps. Nzambe na ngolu asa miséricordieux. Aso pesa biso temps poto yeba. Mais tozo comprendre te, peu bozo comprendre te. Que yawa za nakanda. Boline nzambe aloba combien de fois? So bozo mona na bamboka na biso so bozo. Yawa zo loba, yawa zo sakola. Mais bato baso comprendre. Yanga zo ko frapper. Peut-être boko comprendre. Mais vous ne comprenez pas. Bozo seranini ba ange ba kita, ba ya, ba sakola, ba loba, po bondima. Bato na lukuta so ba yeba lobi bondimi. Mais oyo na nzambe so ba yeba sakoli eloko ezate. Bolingi nini? Bolingi yawa sakola nini? Po ayebi sibino pe. Basali yangai boko yeba bango. Na misala. Na oya ngai te boko yeba ngona misala. Ba misu basa encombrement baso ko encombré. Okoyeba ke oyo asa encombrement, aso ko encombré ne kama kama nzambe ya pamba. Mais pourquoi so ko yeba ko juger te? Pourquoi so ko yeba ko skola te? Okokufa. Na likambo etali yo te. Okokwena mutambo etali yo te parce que ozangi mayele, ozangi bososoli, ozangi ko comprendre mokili ndenge zo tambola. Bolingi ya wapesa ki mayele te. Yo mayele no kaka ya kofinga, mayele no kaka ya kindumba. Bon mayele ya ko comprendre ya sagesse ko yeba ke likambo zo malamu te. Mayele wana zangi yo. Non. Bana na nzambe bekela mona Yesu Masia. Bapasi yo tozoleka makambo nyonso tozoleka eza makambo na nzambe. Partout. Boyoki akita ikidja. Akiti azobebisa mokili abi bobima na milliers na bango. Abi sortez du millier de. Apocalypse 18 na 4 azoba sortez du millier de bimana bobima na 4 na bino ba comprendre. Ba chrétien bozo ko comprendre. Ovandi na 4 na lingomba moko somo pe lingombo za ya nzambe te za encombrement. Mais ovandi kaka. Bishiko lingo albi bimana be soke ye e paka ye frappe ye okozo frappe. Eza la zoza mwana za peso yo kite.
va parfum ma bé à ce que yebi sabino bobi mana milier ba ko comprendre que bato mais bino kaka botingami alléluia bana na nzambe bazali na bana na satana bazali sikoyo nde ya wazo sala tri bana na satana bazaba encombrement bazo ko encombrer ba encombrer mokili mo été ya le stop non faut mettre de l'ordre ça ne va pas ma belle qui tala mokili balibi lixir leki trop bato balingi kaka bon ateka ba organi ya mutu po akoma na mbongo bato balingi kaka po akoma na mbongo fo mibali na mibali po akoma na mbongo bangwana bato bakomi na mbongo na mokili oh non soko ozali ba omo okokoma na mbongo okokoma na possibilité opesi nsima na yo po okoma na mbongo lix yango ayeli bino na 18 beti yo wana akiti abebisi mokili mais ange na nzambe alibi na ye na lumière na moni nazokebisa bino mais nzambe azokebisa bino bolingi siko nini bolingi siko yawa sala nini difficulté eza mondiale mais soko omoni mwa difficulté ochange église okebo epai yo ozokende eseza église na nzambe prophète wana azoloba bon ye aza moto na nzambe nasengi yo mbongo kuna mpo yo okende basenga bino mbongo te nasengi yo combien mais nazosenga kati na yo obongwana oumeli na mabendeko yawa aza na besoin na yo okoki kochange te papa yebisa mwasi no abongwana ko mama yebisa mobali no abongwana oyebisa ke chéri bozwa temps tobondela na tosali mpe mabe mingi yawa azopesa bino temps pour bovivre bozomona pasi te na kati na bino bato nde baza kokufa bamisusu bazokufa bazaka bato na masumu te ta mosusu kaka na kozanga kaka bozoba na makambo mosusu moto akufi tala na angleterre bandeko na biso bazokokende ekopesa esengo na kati na nani nene akokosepela likambo wana tala na alemane bandeko nde bazokokufa bamboka ndenge na ndenge maladi oyo ezoboma epuis bazopesa consigne bazebisa bino bokeba bomona ngo lokola liseki bolingi sikoyo yawa akita non tokokende bapekisi mpe bafeti botika bakende bafeti te kokende feti te mon frère e ma sœur eza makambo na nzambe yo okendaki teti okokufa olingi omeka nzambe okokufa parce que alobi likambo ezosalama ye ayebi yango aza au courant likambo nini oyo ekosalama na kati na mokili oyo nzambe ayebi te eya nini bato bakufi alobi bokende matanga te baso kokendesa na matanga yo ke non toke oui okokontamine ya bato kaka bafeti ya clandestinement boke bafeti ya kobatama mutu moko ayeka pan malade ezwi bino nyonso bozoloba foti ya nani bakangi baeglise bakangi baeglise yango bando babanda kosambela esali nini bobondi likombe de fois bobikisi banani pasi na pasi ye moko nzambe mutu azosala ndenge wana mpo baeglise mosusu ekokangama esengeli akanga yango eza encombrement ezala basalimi na nzambe mosusu bakolongola bango na bakati na baeglise bakobana te esu na baeglise te babanda kotambola kaka mpo bateya parce que mangombe eleki ebele encombrement bozoko encombre mokili epai ngai nawutaki epai ngai nawuta po te nzambe mosali na nzambe epai ngai nawuta natangi nkombo te bamiyebi nawuta kosambela kuna eglise ezalaki moko mais lelo ekomi combien 12 soki 10 bakombo na ko wana kuna soki super de boye wana kuna de dieu wana kuna boye encombrement tout ce qu'on encombre mon frère il faut accepter mutu na mutake asali ye mutu na mutake asali ye mutu asali bondi mako bosoli mondima te pourquoi frappe eza koya mokolo mokili atomboki bosoko encombre mokili na ye sikoyo bakobwaka nani balokota nani batika nani keba otika kosala na yawe na bibele mosalisi na likolo na se jésus christ tala baeglise ebele bato na batémoignage batémoignage wana estce eza ya nzambe ya solo chaque église eza na nzambe yango bato nyonso eza ya yesu masiya te chaque église eza na nzambe yango toza na combien de planètes toza sur na 9 planètes l'église mosusu euti nango na planète mars mosusu euti sur na jupiter mosusu eza na sa ya mai mpo basirene bautaka
Mais biso toza bato ya terre, ya planète terre. Ouais, ya Jésus Christ. Bine Christ de y'a pas comme l'autre bandoto, comme ko de ba vision en chair, ba comme ko kende ba oh na ke voyage astral. Mo kila mo zarapi. Voyage astral. Na kata voyage astral on a ba kende ba na Jésus na bango. Ba so pe na enfer na bango. C'est comme ça. Enfer les amis, et ça boloko. Ah on a kata na terre, to za na boloko te, to na ba prison te, ba prison zali. Ba prison zali. Ba prison makala. Ah, ba prison ya friend, les alito les alité. Bon, on se sali mokili. Prison ko salato salate. Alors ba monde on a paix. Ils sont ba on a kenda ki enfer na mupanzi na kemo na enfer. Donc so lubi ka enfer o kasi ka enfer à Jésus Christ. Enfer wana ya nzambe na bino wana boso kindi wana. O botanga ka kombona. Ils ont Jésus Christ, botika ko na Jésus Christ. Encombrement boso ko encombrement kili. Non, il n'est pas d'accord. Il n'est pas d'accord. Il aime Jésus-Christ. Bon, là. Nana pesi kimia te na kati na mokili. A pesa bino soko kimia azolinga. Bo changer, bo comprendre que yawa tombo ki makambo to zone na mokili. Yawa sala méchant. Hein? Et ça ba tata musu sa tali yoka miso pamba bo comprendre que tata sidiki. Anakanda. Yo moko mi bongisika. Mais bino ta ba tabi bino bisu mabe. Ataba lobi kuto. Ataba tei. Ataba sakule. Zéro. Rien. Siko yawa zo konika ko frapper. To konne ko kufa ka ko kufa. Mutu pa bangali wa ko les chrétiens. Nani? Chrétien a bangali wa ya ko sakante. Mais chrétien mutali boso pe kaka mutali boso ba kaka ke na lola bisengo zali kuna na lola kimia na kimia. Mais ceux qui na lola bisengo zali, ceux na lola kimia yali, je préfère na kufa pourquoi kufa raté. OK ndika lola. Mais so ba lubili wa ko banga. Mais kende kuna bisengo zali, kimia zali, makamle zali, préfère ko du ko passer les gars au kufi na yo OK non lola. Soki yawa tinda kiyo na mokilo tina ezali. Est-ce que soko kisi tina mission na yo? Musalo ya tinda na kiyo, ya kindumba, ya kuiba, ya kotonga, ya bundoki. Bino na bino bozo potana. Yoka, milimo na milimo bozo potana. Ndoki oyo, ale ndoki oyo. Bandoki bakumo lesa na bango na bango. Muta ya senso kilti oyo, akana bozo senso kilti shuki na Madagascar, na mai. Wana bozo, akana bozo senso kilti na yeshuki na Inde, abakutani ade bitumba bango na bango. Makamoto vivre na mokili yango. Bato bazoyi bate sikoni to sambela nzambe wapi to Jésus Christ azali okoyeba ka kimi na kati na yote mutu eza mutu na nzambe bien-aimé en Jésus Christ mbongo na ezala na kati na moko makambo tozoleka na kati na mokili eza kanda na nzambe tala beglise nde bakomisi yango baserviteur de Dieu bazoteya ba insanité okomona serviteur de Dieu aleki na kati na chaîne na télévision alobeli bakama nzambe kaka 1 minute oyo etikali ya diable na diable bacommentaire ya diable na diable. Otali ozotala o comprendre Eliyo lo banini makomelo bi nini na apocalypse azol banini aye na 20 aye ko melisa bato 20 bato balangwe mukili bato bazaya ko langwa omoni bato musubo mona na ba serviteur de Dieu mususu bazo ko déprimer bazo déprimer bozo mona te mukili komi na déprimation bato bakomi ko déprimer pe le kola des ayaki na quit alago si bato bozo comprendre bato bakomo lobo makambo zanga na mutu na makolo même na politique bozo tala na ba gouvernement otali mutu professeur atanga intellectuel mais azo ko agir otalo bi mais tato ya komi bondegeni bo sakanako kasi ayo bebe sabino quiti balango sibino na koti muluba abundeni na muluba muyaka abundeni na muyaka mukongo abundeni na mukongo tozoyi batesko bazolo ba tribalisme mais muluba zo bomo muninga ne muluba mungala bomo muninga ne mungala muswahili zo bomo muninga ne muswahili siko tozo comprendre moi vous comprendre yake batozoyi bate siko tokotali sawabi mukile komi ndenge nini c'est comme ça encombrement eleki yawa tali na tindenge bato bateya na tindi bato basakola ya solo bayali nana zolanda bango nana talaka bango nana yokaka bango nani azolanda bango nana yokaka bango bien-aimé en Jésus-Christ yawa azokoluba azosakola yawe alingi yo alingi mokili na ye mais bon encombre yango encombrement bon encombre ba gouvernement bon encombre ba pays na ye bon encombre partout encombrement na encombrement
bokamate ba science bikeko ya ndenge na ndenge makamande ndenge banzamba bikeko bokoti bo encombré na mokili bolingi te bato mosusu ba vivre te bato mosusu banda kokufa kosala bato bakisi ya mabe bo bato mosusu bakufa non bokomi kosala na kati na mokili bosala non dénombrement ya mokili ke oh non faut diminuer mokili yo mokili yango eza ya yo on pa bamindele babe mokili ya bango eza ya bango mokili yango eza ya bango yango ya walobi encombrement fa trouver solution eza makambo na nzambe ozoleka mangomba bozala presse te oh non bazongisa lingomba bazo ata bozongisi mangomba ata mangomba ngo ezali esauve nini echange nini elongoli maladi oyo molobaka recevete bondelaka siti maladi elongwa bato baza na hôpital kuna te corona bamisu baza kuna na appareil bazo respire kende te yo tozalaka na nguya kende kobikisa bango te kende elongo na bango te soki yo oza na nguya soki eza makambo na nzambe te oyo yawe alobi yo kolongolongo bokende te baserviteur de dieu botosa balobi bovanda bandako balobi 18h comment yo balobi 18h ozokotisa bandimi no tobondela mpo nzambe ayoka biso okoboma bato balobi baeglise bazonga 30 personnes so totali bazolobela baeglise catholique parce que bazala basali moko ya minene makambo nyonso minene mais eglise oyo ya yo tala na ndenge ozali yo kokota 30 personnes kuna okoti 30 personnes mokokontamine bato soki bato na bazwi pasi yo pene oloba nini oloba kake nzambe amoneli te nzambe non yawa koloba kake omeki nga bandime bakokufa na yo moko kokufa alors c'est ça l'état sera azwi décision eza lokola nzambe moto azwi décision bazwi décision dizwi botosi to botosi te bozotosa te masque botosi to botosi te mais oyo nzambe nango ya teyaka bobongwana bozotosa te pourquoi bozobongwana te oyo yesu masiya azoloba azokopema azokoloba azosakola bozotosa te pourquoi bomonaka te ke soki pays wana l'état nango eza malamu te beglise mpe kozala malamu te l'état na nzambe batambolaka lokola molongo moko mais ye moko nzambe moto atiaki l'état wana azala te mpo adirige mboka sino te mboka kozala mobulu encombrement na encombrement mais l'état azokoka so te na ye moko l'état akomi koencombre mokili yango yawo alobi ke fo abwaka fo anettoye bato mingi baotia makele botika bango batiakaka makele botika olingi no kobongwana te tika noka na position wana olingi no kochange te tika ye mais yo longwa na embouteillage na ye tika ye ndenge wana yawa kozwa décision bokomona bato ya lolendo bazoyoka te bamikumisami na kati na mabe bozomona te satan azobomba masu te meme na kati na ba 666 bolobaka wana nyonso na bilamba na nyonso na biloko ya koteka azobomba masu te baencombre mpe baencombre 660 telema babomba yango trop chiffre wana babomba yango trop makambo nango babomba trop sikoyo ebimi polele na mpwasa parce que boyoki bien la bête Babylone akiti aobanga su te aye mais yawa alobi kati na bino te bobima na milie na bango bobima na kati na bosoto oyo pourquoi sokobongwana te pourquoi sokokotika mabe te bundoki oyo ovandi nango bundoki oyo banda kala yo kotika te olingi baloba sikoyo nini combien de fois mais vandaka na po omeli makila trop mais yesu maselo kwa sa nzambe na ngolu azopesa sikoyo opportunité aopesa sikoyo lokola secours moko boye lokola faveur moko yoka siko faveur yango oyo na mabeno oyo osali bongwana kaka mponga nalibisa yo awo yo ozolinga otika mabe te bongo soki yo okufi na bamabe oyo na makambo oyo na mokili ezoya bato oyo nyonso bakufi yo kasi bazalaki na mabe oyo bakufi bazalaki lokola yo te mikolo ekoya yo kasi yo mpo kozalaka na bomoi oyo bazokufa wana yo bakufi wana bandimaki ke bakokufa oyo mpe bazokufa lelo bandimaki bakokufa lobi ya yo yebi yango pourquoi bolingi mpe te bato bateka bosembo bolingi te bato bazoteka bosembo bien aimé biso tokokufa na bosembo so okokabela nango te je m'en fous mais poso na ngai molimo na yo na poso na yesu masiya obongwana oporte quelque chose na kati na mokili nde yango yawa ya nango besoin charité kiti
nana ko soutenir misala na nzambe mutazate bokati basali na nzambe mosusu yo kasi bazolela pourquoi parce que basali ne l'église basali na l'église bato bakofuta ngo baza shooter l'église kokangama ben oui ils ont makambo na nzambe po bordel pe salité pe lekaki trop yango fa kanga mosusu mais mosusu ya nzambe pe ya nzambe nani est-ce que bandima pesa mosusu nani akopesa nani akopesa nani akopesa nani akosunga nani akosunga nani bazolelela mpona wana mais soko boza bandimi ya yesu masiya soko boza bandimi ya solo bokoloba nini mokambi en tout cas mokili eza bien te na bamaladi oyo tovandi nani na bandako mais tobanda kopesa contribution na biso mpo tofuta sale tozala na mokili ekota na kimia bongo na nsima tokozonga na kati na lingomba pourkui bokosala ngo ndenge wana te soki bayengebeni ya solo bosoutenir misala na nzambe oyo mpena bandimi ya solo ata vandi na ndako ayebi ke non ngai naza na ndako moko boye oyo nakenda kozwaka lobiko ndako wana lokola nkolo moto alobi tovanda nano alobi na kati na mokili tovanda nano parce que makambo yango eza kaka na kati na france te eza kaka na angleterre te eza kaka na états-unis te a mokili mobimba donc eza makambo ya nzambe botosako opekisi feti tika feti ko okendaka feti te okufa combien de fois yo oza na soif kaka ya feti kaka ya bamariage ya baanniversaire ye alobi nyonso stop natie nano pause tovanda nano possibilité oyo nzambe apesi kati na yo te mpo obanda korefléchir oyeba sikoyo naza wapi nasala nini ozoréfléchir kaka te me ndeko encombrement yawe alobi azolunga akotala na kati na ndako na ye wape eloko ozoservir ye na eloko ozoservir te ozoservir te akotia na mopambi bien aimé à Jésus. Job chapitre 22 verset 21-30 alobi attache-toi donc à Dieu et tu y auras la paix. Kangama na kati na nzambe ya na kati na nzambe oza na kati na kimia oyo nyonso ozoya ata okufi ata maladi yango zwi okufi mozali na bonzambe okufi na bonzambe oza bien eloko yawe aza na kaka na koposa ya yo obika bien aimé okokende kose repentir na lola te okose repentir na lola te oyo na faire te repentance apesi bino awa yango apesa bino opportunité dernier recours yango yo ke bongwana banda kochanger déjà parce que ame na ya moto echangeaka te oyo ekufaka eza nzoto poso moto ekufa me molimo ya moto ekufaka te yango moto ekendaka enfer yango moto ekosekwa yango wana sikoyo ame wana soki eza péché opeshisa yango eza pasi mpo na ntina na yo Osée chapitre 6 verset 1 à 3 alobi venez retourner à l'éternel tozonga toya na makolo na ye yawa komi soki mpenza mokili comprendre ke tosali mabe totambola mabe tobebisi mokili encombrement toencombre mokili yawe aza nzambe na ngolu ayokaka mawa omona kokita makambo oyo ezoleka na kati na moka kocomprendre alobi bon bana bayoki bacomprendre mais lokolo mokili ezocomprendre te yawe azolakisa mokili ezocomprendre te bokomona bacommerce yango ekangami makambo nyonso ekangami babar ekangami barestaurant ekangami makambo nyonso ekangami pasi oyo ezoya na mokili boyebi yango bango nde bakomi kokabola te bakomi kokabola nini bakomi kokabola balobi o passeport sanitaire bazopesa nini sikoyo ekozala mutu na mutu aza na passeport na ye soki ozwi vaccin oza na passeport wana ekopermettre okota na bavion ekopermettre ozwa mosala ekopermettre place nyonso kokende soki ozwi oza na passeport wana te okosala eloko te yoka mokili ndenge ekomi balinga mebana na nzambe ozobanga kozwa vaccin bozala shwa te parce que ndenge batie na bapasseport wana bakokoma kaka na suka vaccin wana ekokoma obligatoire ata batie obligatoire te me okokoma coincé mais yo mwana nzambe okobanga eloko te parce que yo oza na makila ya saint esprit yo oza na makila ya jésus christ ekosala eloko te botika kobangabanga toza na makila ya yesu masiya toza na sang de jésus christ oyo nyonso so nzambe azokontrole mokili na ye azokontrole azobake oyo eza encombre azolongola baencombrement mais bana na nzambe baza toujours teni na esima na ye ata okufi ata so ye azwi molimo na yo ayebi place ya kobombela yo na kimia kaka esengi na yo zonga na bonzambe penza. Jérémie chapitre 2 verset 27 à 29 balobi bozo soki yawa lobi atei bolakisi mokongo soki alobi mais soki mabe ekwei bato bakufi nzambe alobi me bokende na nzambe na bino wana kasi nzambe bino landi yebike kote bolandi bapandelium bolandi soki bachache occulte bolandi bakindoki na bino bolandi nzambe na bino wana mais soki pasi eyeli bino bolanda kasi nzambe wana bosobuka nzambe le véritable jésus christ pourquoi yango atuni bino soki bolingi ye boya na sala makolo na ye yawa kopesa kimia nzambe na nguya aza na posa bato babika mais oyo ezoleka na kati na mokili eza makambo na nzambe
asa yebisi bino ke asa kiti pa ya rezo sala mabe mais alobi ke bobimba na kati na milier na ye bobimba bino bato yoki te bobimba soko boko bimba te etali bino alobi bozongisile le double ya makambo azo sala bino do tozongisila ye mikumba na ye tokoki koparticipe na mikumba na ye te tokoki kokabola mikumba na ye te bana na nzambe bazoluka bavéritable bokoyeba bango serviteur de Dieu. Oh. Yo oza serviteur de Dieu. Oza penza serviteur de Dieu. Biso do sakola ti. Na sakola kao. Makam na nzambe. Afa Covid ya. Mukili finga inga. Mukili bina ngai. Importe quoi. Ozo kolengi sabato. Faux prophète. Na kobitsa la faux prophète. Soki na senga bino mbongo. Soki na zoko dépouiller bino. Nazo yiba bino. Wana za faux prophète. Mais soki maloba na nzambe zoko ya kokita kati na nga pona koyebisa bino totambola boye tokeye boye nzambe alingi boye okobenga nga faux pourquoi naza faux na nini faux po molimo na nzambe yebisi yo obongwana otika bundoki otika makambo mabe otika koyiba otika kindumba kofinga bapesi bino baopportunité bozana ba réseaux sociaux po bozope de loba na nzambe po bobana kokabula mais bino boju yango ekomi uti na bino ya kindumba ya makambo mabe okomona plein tala ba message ba 3000 personnes ba 4000 personnes ba hotela insanité kindumba kofinga bozofinga nani parent bozofinga nani mukambi moko tam sukutu asa plein mukambi ya solo mais oyo bazo ba charlatan bazo kota bino lokote bokoloba ba loko oyo biso loba na famille bozo loba naba mafinga moko oyo tokoko yoko na matoi na biso te otadi boye mutu nyoso alingi kaka po azana ba vie po azana ba vie na kati na ba chaîne na bango ya YouTube to na ba Facebook po bamonaka ye babona ye fo aloba makambo mabe so aloba makambo mabe wana nde bato bakolanda ye fo apesa bainformation ya lokuta po bato balanda ye bongo makambo boye encombrement bozoka encombre mokili bato mosusu baza na ntina te ya balobi te oyo baza na buku na bomoi na kobatela bango bamisusu boyebaka ke kombo na bango ezaka na livre de vie te bayaki kaka koencombre mokili sikoyo bazokoencombre bana na nzambe ebele awa bakomi encombre parce que obaluka boye bato bana nzambe bakomi encombre bazoyeba te sikoyo na kosambela wapi église oyo ya véritable ezali wapi mosali na nzambe ya véritable ezali wapi parce que encombrement eleki sikoyo nzambe sikofatisa ordre mpo lobi yango bacomprendre ke oyo mpenza bakombo eleki trop baéglise eleki trop tozoyeba te sikoyo église de boye église de l'eau église le bas de fer l'église de le jeu de l'éternel église de chaud na balola lola akendeki na lola ya selembao akendeki na lola bumbu akendeki na lola ya matete akendeki na lola njile akendeki na lola soki ya kimbanzeke na lola tozokomprendre te lola ya kisangani akendeki na lola ya kivu lola mais Jésus-Christ azambo azoyebisa bino ke témoignage bato bazoya kotémoigne oui moto mpe atémoigne alobi oui nabiki est-ce que Jésus-Christ moto abikisi ye nganga mpe abikisa bato mosusu bakende kuna oui bazobika me baeglise wana bazobika me nzambe na bango aza Jésus-Christ te non azo mpe kime ko atémoigne mpe nde nabotaka te nabote bato babeta maboko yesu aza bomoi te yesu atala alobi ce n'est pas moi eza nganga na bango wana nzambe na bango wana oyo bango basambelaka ye nde mutapesi yo mwana elima wana bien aimé bokofanda bokoloba me sikoyo tokosambela nzambe nini les vrais adorateurs Jésus-Christ est là bokitisa mitema bana nzambe bobangabanga te makambo ezala kati na mokili oyo basolo baza bana nzambe baolenga te soki liwaya eya nango bana nzambe abanga te oyo ekoya eya nango eye lelo eye kaka soki ekoya te ekoya te botika kolenga le mutu alengisa bino mutu abangisa bino te mayebisi bino kaka te bino ke sikoyo eza na mwana moma te kotia confiance na mutu parce que nzambe apesi mutu sikoyo occasion na possibilité na opportunité abongwana achange nzambe azosala azoloba na basine ezomona na mokili ke mokili ezotambola bie te ke frappe to likambo moko ezosalama boyei moko ezosalama me bato baokomprendre te me yo mwana nzambe sena oyebisa kati na yo te lelo change vraiment ko bongo na penza ko tika bisalasala mabe oyo ya koyinayina bato ya kobomabomba bato ya kotukatuka bato kochola bato mabe kotonda parce que balangwe bazokomprendre te balangwe
Ye wana ye akiti alango si mukili ya bebi si mukili mais biso bana nzambe to zongi sile le double na ye to zongi sile mabe na ye eko ya kat na biso te eko vanda kat na biso te bongwana changer ko kota na compromis te bako bwaka nani bako tika nani yawe siko zo yibisa kat na yo moko mituna na kat na mate ya lelo siko nani la ko bwaka ma oya lingi nzambe te oya lingi Yesu Masiya te oya za mwana na Yesu Masiya te yo ba kombo ndenge na ndenge biso to yibika ke na kombo na Yesu Masiya nde to zu lobiko me ba kombo ngo ya ndenge na ndenge yo za africaine mentalité africaine na yo obwaka okoma na bakamoko to yibinga nukutu te to comprendre te idéologie na culture na yo africaine otika okoma kofinga okoma kotuka okoma na bakamoko to comprendre te oh là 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 respect kuti ya ba mort ezate Botra ba cimetière no matiti na matiti bazamba na bazamba pona ni batona bakufe respect za na bote bozo binga mboka na bile ko makimia botra ba cimetière mbaba titi ba cimetière e beba makamane ba koko ya bino bokundaka respect des morts ezate bien aimé à Jésus-Christ bozo na ba ne bele ba tout temps na distance na bozo benga ba kuluna makamane bozo bango bo bino boyo ko bozo ba cimetière ba koko na bino bobo ata bo pesi bango tambo te bobo ça ba cimetière ba koko to ça ta salongo to bobo maka mais wapi nzambe tangata bi voilà oh les morts sont morts mais yaka na mboka poto est-ce que ba mindele ba zayi ko kunda bato ba mindele ba zayi ko kunda bato te ba za ko tumba bato mais mindele ba kome ko kunda bazula ki yango wapi makambo wala tango ba yaka na Afrique et pas wapi na barua Congo nenkunda yimta bisa bonga biti ba kundaka bubwa ba nzoto to tumbaka te bokundaka mais mundela zuli kambuana aye akumu ko sala barabara cimetière comme na lupango na barabara bakamunus tout ko bongisa propriété sokina numéro okoyeba mais yo lelo koyeba numéro papa na yo papa kundaye zéro pour la nation mutakufa kufiba amwana ba terrain wana ni ostuana non est-ce que mon bon nzambe faut quand même du respect mboka zoko beba ba ozuma salité makamane nane église na bino pesa wana église tondi fulu bazuma ta l'école fulu même mokambe rozo makansité ke bandimi tango le lobo ye kilti le loto to sambela te to bondela te le loto zo longola ba fulu oyo to pesa to ta propriété kaka ozo saka ba offrande ozo saka ba dîme encombrement bo tinani era bato mosusu nzambe azolongola bango bobanga te bana nzambe bobanga te eza makambo na nzambe ezoleka na mokili eza encombré faux kene bwaka mosusu na déchetterie ekene na déchet batumba yango wana azokopurifie yango mpo alingi bino alingi mokili na ye aboni désordre eleki tro fatia ordre na kati na ndako na ye mais yo mwana nzambe kobanga eloko te yo kaka bondela nzambe akosala kati na yo Yesu Masiya alingi bino mingi Yesu Masiya ana posa na bino ndeko nayebi ki bozuba problème na Angleterre na Allemagne na Belgique bato mosusu bakufi batiki bana ya mike bakei tamosusu na likambo oyo ayebaki te na mamaladi oyo nzambe na lola amona bino nzambe na lola asimba bino me bino bato boza viva bozomona bozomayele bocomprendre ke tala ndeko tozalaki na yawo akei oyo akei bongo ngai bien aimé mokambi oyo asala teke nga nakoma prophète nga nakoma prophète c'est un serviteur de Dieu azali kovanda na Allemagne na Mönchengladbach awuti kokufa awa na bamois de novembre azongisi molimo akufi mais ntango tokotaki confinement entre mois de mars juin azoteya azosakola nga mpe nazokommente so nga na sisi direct na nga nakomosa bacommentaire na direct na ye mpona azosakola un papa ya kimia me ye wana covid ejuye na novembre akei bongo ngai nde libanga nga nde libanga non
Vous comprendre. Vous comprendre. Tant que le quoi c'est que Moussa Nzambe, soit c'est que Namakamo, Oyo, Nzamba Lingaki, Akena Esengo. Mais Choki, Tobungi Cité. Pas sur ça, on a 4 nassé. Au continent, dans le chose, pas les gens qui ont la lola. Sous l'enfer, sous Wapi. Neko. Ete yayo. Ete yayo. Naibi bate belé. N'entourage na bate belé. Oyo bakei. Na COVID-19 oyo. Tika ko douter ko. Malade les alités. Tika ko douter. Ceux qui va lever tia masque. Ceux qui va lever tous ça. Parce que Nzamba yebindi gezode kela na mokili. Ezamba kamuna Nzambe. Na nécessité. Encombrement. Nazolongola. Nzambe na lola. Amona yo. Amona libota na yo. Masengi kati na yo. Mateya oyo. Au réfléchir. Au comprendre. Basengi yo lokote. Basengi yo mbongote. To sala ba direct ao. Ils ont une équipe mobimbe sala kangote. Ils ont une équipe mobimbe sala kango. Bon mon aka direct bobo. Talika direct direct. Bazo sala direct. Ils ont une équipe mobimba. Ils ont senga biso makoki mais toujours gangate. Mais ceux qui montent ça na bolingo ça na makansi na ye. Que atika na sombi sala nzaba sungi. To le la mais oyo tozo lela bato ba bongwana. Bobanga mukili oyo eza somala muté. Pour vous montrer la signe. Oyo, Yesu Masia le baki. Changer. Ngai na yo to bonda. To senga bolimbi se pa inanzami. Yahweh. Yahweh. Jésus-Christ le témoin fidèle le premier des morts. Yoka mawana kati na mokili. Tata. Encombrement yo moko yibi po mokili na yo. Isaiah yo yibi pa in mabezali. Kasi. Obongola ki mai vinu, bongola kaka oya yo ya bato. Oyo mabongani te bayeba kombo na yo. Kotsa kimia na kati na bato na mokili. Bayeba yo. Na sengi nguya na yo tata. Na sengi kimia na yo kaka. Yoka bisoma wa toza basungi. Yoka mokili mawa. Yoka mokili mawa tata. Kolo nazange na maloba kosenga mais nongola nyonso kaka ya mabe tika ya bolamu evana pambola bana simba bango baza kokoya bato bazoyoka te longola babushu na matoi mitema na bango etutisama na kati na mateya oyo babanga kombo na yo au nom puissant amen. Ozalaki bongo na kati na chaîne na bino ya télévision Aziza Pembeni. Vous s'abonnez, partagez ma teya oyo. Okote ya nde bato. Eme yango. Nzambe na lola amona yo. Asimba yo. Asunga yo. Basaka na milimo na bato te. Banga Nzambe. Amen. Na remercier Nzambe na kumisi Nzambe na ndenge a bateli biso 2020 au Mobimba malgré c'était pas facile ti abimisi biso na 2021 eza par hasard teza na tina oye a garder biso ti to koma na 2021 yango na sengi na biso nyonso to linga lisusu Nzambe o koleka to kangama na lisusu na bolingo o eza sincère na 2021 o Mobimba pe libela na libela bana na Nzambe na kumisi na sanzoli na netoli Nzambe pe na pamboli biso nyonso amen.